Ngozali nga mingi koyeba ke botondi deja ebele liboso e bitando ike na bino pamba teto zali komata ensemble na avion information ya pokwa lelo ba tata ba mama mbote okati na mabota na bino. Il y a un temps pour se quereller et il y a un temps de pour évoluer. Il y a un temps pour se quereller, et il y a un temps pour évoluer. Zali bongo maloba, ya monseigneur Outembi, zali bongo kokumbela masolo ya Senko. Nasima beaucoup tani na bango na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo masolo ezalaki ndenge nini. Patricia Mananga ba détail. Contrairement na uyo population congolaise a bandaki kozela et pa ya ba prélat catholique, c'est-à-dire Basinga destitution ya Denis Kadima président ya CENI kasi beveki ya Senko bake ko senga na bango requalification ya état de siège pa ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi ezalaki après session extraordinaire o bazalaki nango sima bakendaki na cité ya Union africaine bosimba ke masolo na bango na chef de l'état pe ba évêque ya Senko ezwaki bongo 1 heure du temps bipai wapi Monseigneur Marcel Outembi, oyo, a talisi ndenge nini ba présenté mokonzi ya mboka ba résultat, ba analyse, pe ba recommandation na bango, sur situation sécuritaire, processus électoral, pe éducation chrétienne, na oye talisi situation sécuritaire, ba évêque ya Senko, ba proposé requalification ya état de siège, pe na éducation chrétienne, ba sali ba proposition, pour na ko éviter ba situation ya grève ezonga katango nyonso e bongo likambo etali processus électoral président ya Senko monseigneur Outembi alobi boye étape eza déjà franchi tango ekoki pour na ko silisa ba querelle nyonso pe ko kende liboso ya motu ezali ko tambola elongo na gouvernement wana ezali maloba ya président ya Senko sikoyo toko ki ko conclure que Senko azali d'accord na Denis Kadima président ya CENI awa mokonzi ya mboka esi akutani na bango c'est que akoyamba pe SCC ezalaki nde ba de confession religieuse oyo ba telemela ki bongo Denis Kadima avec une grande énergie en tout cas dossier oyo toza ko tala toza ko jimele. Bakongole na bakongolaise bazalaki déjà prêt pour na kokende na marche oyo ezalaki prévu pour na samedi 27 novembre 2021 oyo kasi kake eleli na matoi na bango ya koyoka ete marche ango ezali bongo reporté lisolo ango ezali ndenge nini Borelio Luzolo. Ezalaki prévu samedi 27 novembre oyo na étendue mobimba ya République démocratique du Congo. Marche pacifique, y a ma force sociale, CALCC, Milapro, FCC, na la Mouka. Ndenge kaka, ba metenaki, likanisi na bangoti, vendredi, na 23h59, pour na kote le mela politisation, y a CENI, dossier Yaram, pe ba dossier Misusu. Kasi koka mwa na 10h, y a lelo samedi, message moko officiel et circulé, pour na kwa nile marche, rezo zali ke, mboula yebeti, mwaeba bimalibanda, Batambola ike levé. Alors que population nanga mona ye très motivée, nenge kaka batambola ki na se mvula na marche ya le 13 novembre leki. Bota la pe la police. Bango ye yo déjà sur terrain pour na kosala mosala ya ko surveiller pe ko encadrer batou de sorte que ba violence na ba dérapage et ça les maté. Asi ba mituka na bango ya maya moto ba memaki yango etuli. La police pe telemi kaka na balabala. On dirait ba yaki na bango visite to tourisme na bureau ya CENI. Yango biso magazine Pro Congo totuni hein. Ezate pondenge chef de l'état ayambaki ba prêtre ya Senko. Yango ba tien na se ba kati na bango lit o ba bandaki. Pombula vraiment. Ezali nango raison te ya kwanile marche oyo. Est-ce que na date ya report o ba kopé sa po na marche. Population na ngamu na bango pe ba ko bibali susu. Réponse nango le jour J tango ba kopé sa ya bango. Dat. Dossier oyo toza ko zimele yango ti na suka. Selon honorable José Engbanda, oyazali bongo président ya commission aménagement du territoire, infrastructure PPTNTIC, atalisi ete
Biyano oyo DG ya régie des eaux amemela ki bango et sepelisi ba élu du peuple ata komo kote pambate population congolaise nanu atikala kozwa mayi na ndenge elongo banite ba détail na commentaire oyo bolanda Azalaki liboso ya commission aménagement du territoire, infrastructure, poste, télécommunication, nouvelle technologie de l'information et de la communication. Ati petenti kona mokuse, mokolo ya vendredi 26 novembre kuna na palais du peuple, po na kope sabiano, na une série de 50 questions mokoka. Oyo ba élu du peuple ba mamika kie, na likamwetali dessert en eau potable, awa na République démocratique du Congo. Kasi ba réponse Oyo Clément Moubia Nkashama, directeur général de la régie des eaux à Pesaki, et Tikala Nango Kosepelisa Soko Mokete ba élu du peuple. Denayango, honorable José Engmanda Mananga, président de la commission Oyo Atalisi, que malgré ba réponse et belé Oyo DG régie des eaux à Pesi, et Sepelisi Nango Bisote, Pamba te population. Azalinde na posa ya komona mai, po ba discours, et si a yoka yango tro, kasi solution. Ike le 20. Koutou, M. Clément Moubia Yazali ko se plaindre que le gouvernement ait accumulé une lourde créance. O Yazali ko empêche na régie des eaux et ko kakope sa maï na ba Congolais na nenge sengelite. Kasi po na président ya commission, José Mbanda tel ici que Ezali lo kouta monene po régie des eaux et koti sakabambongo e belé moussousou koute outa ka na ba organisme internationaux. Kasi Ezala kande bien affecté te et sa la kape moussala nango. Nandenge sengelite. Talatina, commission ati petentique ezu mokano ya kotinda question oyo na sous-commission pona kolandela ba element nyonso. Oye sengeli kozala mise à la disposition na likamu oyo ko kita sur place na régie des eaux pe kolandela ba chiffre oyo DG a pesi kolandela likambu ya ba nouvelles unités ba journalier ba tuyo oyo ezala ka place na niveau ya météo eti kala jamais kozala exploité et surtout ko luka koyeba pona na nini population ya Kanluka ya Binza Ozone pe ya bakwe mosusu ya capitale ya Kinshasa bazalaka na accès na mai ya malonga te. Ah oui, boyende zalaka. Félicitations na honorable José Emanda na équipe na ye mobimba po na mosala kitoko po na Congo oyeza na bakwe mosusu bayeba katate soki régie des eaux existaka surtout awa na Kinshasa ba futa kaka ba facture mais mai et koma nango femme de nuit soki ozwa kita ya kotoka na butute c'est que mokolo wana mawapona yo en tout cas dossier oyo bolande lango penza et pesa mbuma malamu ba congolais nyonso bazwa mai biso pe pro Congo tokolande lango ti tokolande lango kaka Population ya Kamunganga kuna na commune ya Ngaliema bazali kolela po fulu moko ebotami pembeni na bandaku na bango bazali bongo exposé na ba maladie ya ndenge na ndenge yango bazali kobela gouverneur de la ville Jean-Tiningo Bilambaka salamwa eloko bana na yo ba se retrouver Milinga oyo bozali komona awa ezali nango ya volcan Niragongo na Goma te Kasi tozali na croisement ya ba avenue tolinga na pe mama emo na quartier Kamunganga tozana commune ya Ngaliema fulu oyo bozali komona et sala déjà plus de 45 ans donc tokoki koloba ke et sala ba couche kutu batu oyo bozali komona batele mili kolo ya béton armé te kasi likolo ya fulu tokoki koloba ke bosoto nyonso ya kini bopeto bazali nde koya ko bwaka yango awa Ezaka kamotuna toyebite bandeko oyo bazali kosala ndenge nini po ba résister awa pendant plus de 5 minutes po solo o ezali kobima awa pardon faut ko lukela yango kombo bino moko boyebina bamvula o ezako beta mikolo oyo mbula na bosoto soki esangani epesa kande solo na ndenge ya kosakana te kasi population ya kote oyo azaka kana espoir que ba veni oyo ekoki kozonga normal le oyo ebanda banda kala balabala omituke banda kuleka ti ezo bimabu me denema to ko mona mai tondaki awa e komeka liziba penda mai tondaki alors ces derniers temps to mona ba pusupusere ba komo boka ba fulu ba biloko tout ça yango emeki ko kanga mama mukebwe Mais vraiment, ils allaient qu'à voir Moutakoko les kati, Maïwe Bandiko, même Abangungi, tout ça, ma cambe belé belé. Alors pour ces derniers temps, on m'a dit que je suis Kaouki, parce que pour se pousser, je suis en train de se saliter, et tout le monde est en train de se faire.
Vraiment, ils ont pas mingi. Gouverneur Gentiningo Bilambaka, Ozali Mokondi ya ville ya Kinshasa, population kinoise, aza kozela kaka te komona Kinshasa bo peto na ba prince wapi epayi, baza kokombo la kaka zelo ya pamba. Kasi bazali kozela, bosoto elongwande na kati ya ba aveni, wanande sikoyo toko kiko beta lisolo ya Kinshasa bo peto. Omoni koleg na yo fifi masuka tendenge population ebete liye maboko, oko kipe kolanda, zwa kaka je. Babenga kaye monsieur Terre Jaune, honorable Guy Kalonji, tellement yoka ki ete bana ya Terre Jaune kuna bakutana kina likama na mvula oye beta ki mikolele ki e bomi bato. Yangwe sala ki ete akita po na kokabula mawa elongo na bango. Patricia Mananga, ba detay. Osito ayoka ki triste nouvelle oye komela ki, ba elekter na ye na Terre Jaune, papa social, l'homme aux œuvres palpables. Honorable Ogi Kalonji, ba ki se la kaye monsieur Terre Jaune, azanga ki kimia, nde akita ki ye moko sur place, non seulement pour na ko se rendre compte, moins encore ko compatir kaka, ka si pe pour na ko apporter pe soutien moral pe financière, loko la un vrai ami, oyo ati kaka baninga te na tango ya pasi, ezala ki bongo, ba victime ya dega ya mvula o e beta ki mikolele ki, et koza ki trois morts à wana Terre Jaune. Honorable Ogi Kalonji, andi mi kozwa bobse ki ya moko na bango en charge. Kobanda na Sergei, apesi biso libulu, apesi biso mutuka, aye apesi biso na biloko ya kolia, yangwana na soku misanzambe, abatela ye, asimbise ye soso ya pembe. Akoka ki jamais ko kita na secteur oyo sans pour autant ko lekana à wana Terre Jaune. Bipa ywa piye abundela pole lwe koma praticable pe accessible. Na boye konste ezala ki triste komona ke baka nivo etondi na zielo oye wuti na mayi yanvula. En tout cas population ya kwen oyo loko la bakoma fier na nzela na bango bandimi bango moko kokire yango. Tota maboko to bong zanzelo ya biso tami tuke eleka. Bita beza wakoma ate komi kokoma baka aktien eza esengote. Il faut que mokonzi ya tant de gars sali ya koti mokonzi e koti ndebiso batozo vana mabele. Honorable Ogi Kalonji, Kalonji papa social, visite de cœur oyo sali bana Terre Jaune bazaka ka ko continuer ko koti sa ona mitema na bango et si o gagna kala. Lokola tata ya bana, le gouverneur de la ville Gentiningo Bilambaka a promettre ete ya kokende kosenga et pa ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ete pona ba fête yoyo le 25 na le 1er et sengeli na nous couvre fait elongwa pour que ba kinwa ba sepela na kimia nyonso. Noël pe bonane sans couvre-feu ezali bongo likambu moko o ezali kotungisa numéro 1 ya ville province ya Kinshasa Gentiningo Bilambaka pona yango alaki kosenga na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi asala ete moko le fête ya Noël pe bonane couvre-feu ezala te po bakinwa ba fête na kimia nyonso oyo ezali kolandisa malolenge bakinwa bazali kotungisama na ndenge bakouvre-feu ezali kaka kokontinue kino mokolo ya lelo kasi sango yango eyambami lolenge nini epai ya bana ya Kinshasa boyoka communication na bango eyo tana onde po sapa tokoma 10 décembre wana bamekeka mpe kosala quelque chose toyoki basango kuna keno ya 27 000 tonnes ya biloko soki ezoya sope soki komi toyebi te. Mais tout le monde a pensé que les Congolais ont fêté à temps de la malam. Tout le monde a décoration dans le boulevard. Mais tout le monde n'était pas occupé par la décoration. Les gens ont fait un petit peu de temps, l'été, on a fait un petit peu quoi. Et ce qu'on a fait, c'est qu'on a fait un petit peu de temps. Parce qu'il y a des millénaires qui ont fait un petit peu de temps. Et là, c'est tellement important pour nous, les amis, nous avons promis déjà décembre, il nous faut que les Congolais allient quelque chose. Allient et puis allient en abondance. Premièrement, fête sur Yazo Lukawana, les 25 après c'est la priorité de fêter. Tu refêtes vie par rapport à quoi? Nous sommes en train de souffrir, réalité, vie peuple congolais, vivre dans les misères. Ce qu'a eu l'opportunité de sa chef de l'État, la jeunesse congolaise, ils ont toujours sacrifié. Tu as toujours satisfait tes vies, il y a réalité, les 25 ou les premiers après sa priorité, on la couvre, rien à voir. Tu as déjà sacrifié, toi, tu as essayé de monter. Bonsoir, le monde, on essaie de monter.
Tu fêtes la bacane de bacritée en ligne. Pour la gare, tu vas en revient. La bien surtout pour la biseau bacritée, biseau de cipé. La biseau, et bien ça, le 31 décembre. Ça, la biseau va veiller. Le cipé, la biseau, si tant mort. Calculez ce que ceux qui couvrent fait ça par 23h00. Balanza, mais pis ça va aux allées libres pour la circulation. Bosengeli koyeba ete Kinshasa ezali bongo lokola epicentre ya pandémie ya coronavirus kutu secrétariat ya riposte pona bokono ya coronavirus bazali kaka kokoba ko rappeler na bakinwa ko respecter ba mesure barrière pambate bokono ezali kaka toyoka kipe lisusu équipe ya task force oya mokonzi ya mboka kobeta lisolo ya 4e vague ya bokono ya coronavirus na likambo oyo pe bosenga ya gouverneur Jean-Tiningo Blambaka Eko suka ndenge nini kasi nyonso koyeba na kaka na message de vœux ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo asengeli bongo kosala na suka ya mvula avançons seulement polobi ekoleka lelo population ya Kingabongwele kuna na commune ya Limete bavivaka ndenge nini awa yo tshela ka bapuku mitambo tshela ka bango bakisi po bakufa me kuna balobi puku eleki soso na gu Denge kaka balobaka, chaque peuple a sa culture. Tozali na commune yalimete kingabwa na ngwele, boni melangai kote oyo population ba vivaka na pêche, bilanga pe na chasse. Awa soki tongo etani, papa zui bwatu abandi koluka kaka ipona kokanga bambisi, mama akotia basena mutu akoti bilanga, bana bangonde bakendaka mingi mingi chasse. Na pokwa, mutu na mutu akoya na resulta ya journée, pour que basangisa biloko wana balamba balia bambanzi oyo ndesunga kabango po na pêche ba filet kutu ya malongate okoki kotia yango na mayi pana 3 jours mokoka tango kobimisa resultat ekozala na yango malamu te po na kati okokuta kaka babebe ya bambisi ite ba boite na bango na mawa na mitema bota la neti oyo alingi akende ko pêcher kasi boite toboki ye abandi kobongisa yango na sete na libanga ye moka komi minisia za kobeta Ko. Kasi loko la mikolo opembisi ekomi pasi na ngwele, ba pêcheur nyonso boyebaki, bango tu bakoti na bango kopa chasse, ya kokamu eza ke, chasse yango ezande ya kokangaka bapuku anda kupona balia. Papa o ya uti chasse ne sengo nyonso, pona journée na ye deja kangi 3 puku mokoka, etika liye kaka matembele na mafuta mbila, po fufu eza deja nandaku, ebandaki kaka kozanga puku. Awa lisolo ya poule mayoko meka kutu kobeta te, po bango, ba prefera kata bango puku, ba lobaka ke, ele ki soso na feeling. Mwa ba fileza la, mwa ba muskite, wa kangila biso ba puku toliaka. Sere o toliaka puku, bo na matembele pe toliaka ta. Ilo wepe sa biso pasi za ba, esima neti ba file, ndobo, boatu, do wane za be, esima oke, wii, soko zana ngo. Bakonzi, tobanzi boyo kimbela ya population ya ngwele na komini ya limete kingabwa, ndenge basengi bino, bazana bango na pose ya proje ya tile jelute, zero trukutu, bazolo tayangote, bango kaka biloko basengi bino. Hey, koka mwa penza na 21e siècle oyo, population e bandako vivre le roi na préhistoire na kati ya kapital, boye vreme zali kito kote, na pro Kongo mag. Boko mona makambu lelo bomoni ya bapuku mikolego ya boko mona pe ya bampese nda bamiselekete tolia kango mingi pe basala kango makambu beleka sitoye bakate ba vertu nango yango tangawi sito pe gingembre ezali ko jouer role ya munene na kati ya organisme ya moto boyo kango na commentaire ya Borelio Luzolo Eza plante originaire ya sud ya un na Chine Kasi lelo ezali cultivé na ba zone chaude nyonso ya planète et koma épice le plus utilisé à la fois na gastronomie na médecine traditionnelle ezalaka mobange na remède naturel po na ba problème ya digestion na ko stimuler production ya ba bulle grâce ya rhizome na yango riche na manganèse oyo ezali ko permettre de bien synthétiser ba glucides na ba lipides oyo akimilaka ba graisse na organisme tangawi ses excellents alliés contre ba nausées na ba vomissements
Kasi po na basi ya zemi, liboso ya kolia tanga wispe longoloba noze, kende na lombangu okutana na medese, purke ala kisa yo model nini okoki kolie la yango, no kite eluke la yo ba problem e bele na grossesse na yo. Ezala kape utilize po na ko kombatre ba inflammation ya organisme, okoki kolie yango tango zali na fièvre, na rim, to na refroidissement. Ba averti na yango ya anti-inflammatoire, et joua kaperol ya perte ya poids, na ba réduction ya ba inflammation ya système digestif. Ezala kape excellent tonique ya organisme, naka ya ba coup de fatigue kutu na médecine traditionnelle ba sale la kayango loko la aphrodisiaque po e améliorer kaba libido na nzoto endi mama comme meilleur stimulant sexuel na ba tradition nyonso ya monde yango na Congo ba dongolo miso batikala simate ba bota na bango cop na sima ya tangawisi po na komelisa ka batu obuka mbetu tope tongo la baka ka tangawisi estreta maladi boye. So kipe ulala ki na kwiti ya makasi o sanza ki butu mobimba. Na tongo tango bola mukaka na ba fatigue wana komi swe sana yo susu mutute. Zwa kaka ver moko ya te ya moto bwa ka tangawisi na kati o tie lutu moko ya miel na place ya sukali. Mela e bongo ko pesa biso suite. Po na bino batu ya minene okoma komela pe mapamba pamba ozalaka na posa osala régime. Kokima obésité, tala tangawisi yango yo, melakaji ya tangawisi tongo pokwa na façon moko régulier, tope contacté pro Congo Mag po na ba détail. To bandi bo comprendre pe bo kangi ba bienfait na ba verti ya tangawisi, oyo bo mesana ko salela na cuisine, tope ya ko melaka yango en ji, na bino batu bo koma ya ko bakaka yango na sima. To bandi bo comprendre. Ba reporter ya Pro Congo Magazine bazali kolala pongite kasi bazali kokoba toujours na kosele bino ba découverte ya malonga ya turoyo ezali bongo lotoko isale makandenge nini ba détail na commentaire oyo kolala denge kaka bomesana komona ba citerne ya bralma tambole kaka na venu poilou ba citerne ya izinya lotoko pe ya ngoyo population ya ba commune ebele ya district ya changu ba yaka komela lotoko awa na commune ya masina siforko po bango basala ka yango tre kitoko ba bandaka nanu na koyungula fufu na masangu na sima ba kosala yango melange na tono ba tiki yango e se fermenter to pe pola pendant 2 à 3 jours bota la ndenge komaka. Après kopola na yango ba ko changer yango directement na tono ba ko pelisa moto ya koni po na kotokisa yango bien bien entre temps mopanzi ba zo bongisa deja machine ya transmission bo tala ndenge batiaka yango on dirait kaka ba arme lou ezo zanga na est république démocratique du Congo pour que bituma na est esi la nyoso awa siko ye komi na étape ya transmission ba ti oyo yango nde tangisa ka lotoko na ba bidon malembe malembe ti e koto après bako charger yango na babidon yesenga kamoto il faut zala ya makasi pour que ebimisati sungu ya bien donc lotoko ya première qualité na simana yango lotoko pe ikubanda kobima comme d'habitude awa zo balola yango na babidon pour que deja musala na ekomi na suka pour ne komi deja prêt a bandila kote ke lango bat lotoko ya komini ya masina awa na sifoko ezalaka penza makasi ndenge bolingaka ya mille fois ya pamba uzambo bimba ukozwa val net na filme evapo nde vapo kasi soki olekisi dose yebaka ke kobeta yo okokende kolinga mwana popi na nzela okolaka ye bolingwa kimi na liza lokola na prince ya New York na se ya kwiti bon masanga mpo ebima tosangisaka solution na yebiso ya masangu fufu epoli ale tolambi so nzamba sungi e bimi musu pe bima na ngoto mona ka ma ya pamba o sa ne dépense a pamba o sa li pe mona dépense sur 30,000 o ya bimi sa bo bidon mon ka ramsu bidon pour te ka 8,000 donc eta musa mo ya passe to sa nga pona ko zanga ba musu za ba vezi ba ku fela mibale o mona o kende wapi o boko la bana passe o lukata bongo bana bazo ta matembele mon ko lia to ko senga kaka na batu nyonso o e bosala ka lotoko bo bongisa nanu pardon kote hygienique parce que ata o mutu na na mela yango ta yoki posa mela soki a moni kaka lolenge bosale la kayango na posa nyonso e kokoya na mai bo ko ki ko industrialiser yango lokola ba masanga misusu ya mindele tomelaka ezwa pe mwa sas na molongo ya ba boisson eza penza vin naturel lokola ba misusu bino pe bameli bomelaka yango avec modération po balobaka tout excès nuit soko meli na loenge a cimetière en kikole to nécropole ekozela yo po etumbaka ba poumo na biloko kati
Ezalaka kitoko te soki bandi eloko kasi okeyi nango tina suka te. Le gouverneur de la ville Jean-Tiningo Bilambaka misala ya avenue Makanza kuna na commune ya Ngiringiri banda etelema nango. Boyebi ke avenue Makanza na commune ya Ngiringiri ezali parmi ba avenue o ezan na kati ya projet ya Chilegelu pona ko désengorger ba embouteillage na ville province ya Kinshasa. Kasi bondi melanga ke misala yango Eza na lanterne ndenge ya kosakana te neti awa OVD aya atimola ti na kotimola wana bayeko tuta batio ya régie des eaux ndebo moni ebale o esami na kati awa kutu régie des eaux moni ke mai na eza ko kende kaka wusu aye akangi batio na ye c'est-à-dire neto za ko ba miti oyo aveni makanza bazana mai te bakisa na mai ya mbula ndenge telemaka deja na kati ya ba aveni nde tondi awa kutu ba supporters ba gangi alobi boy batimboli terrasse awa dans zéro inda ba potopoto ba mai komi wobota ah donc bo soto ya moyete filmer place ya ngonenge komi ya boye pena ba supporter ba gangi population ya côté oyo très très fâché na comportement ya batu ya OVD ba belle li ba kondi na ndenga ya kosakana te kama loba ya basali oyo tozali kosola na bango tableau ezali te yango zo koyeba te ezali cop to ezali penza projet ya Chilungelu. Ezambulate, ezali travaux moko initiateur nangezaki OVD. Ba ki po basala makadam. Ba banda ki ba tracteur ya ngonde baniko timola, o sana ki di boule o. Ko timola to monika mbala moko ba travaux s'arrêté. Ti de lo nito zali. Ndi ba sagi ba boka ki ke ngingi reza na piscine te. Ya ba tieso piscine ba sokola la rata piscine. Tozo ko la te ba ngungi ba tonje ya ko sakala te. Ba kati so la tua mai. Bama ina pa ngai mali soute. Ba konti to boite ide na bino ya tile jelu ezali malamu. Poto za na posa to mona ke ba makadam ekota na ba veni to koma lokola ba mboka mususu mituka ekota kati na place sengele kota te. Kasi ko sili sa misala nde ezali malamu koleka. Hey, République démocratique du Congo, un pays inachevé. Mukolo nini tokozwa ba autorité oyo bako banda biloko pe ba komina yango tina suka boye malamu te. Malamu te? Ba supporter ba gangi. Na page ya sport pona rendez-vous ya Coupe de Confédération ya CAF boye bake na dimanche oyo trois clubs ya République démocratique du Congo. Bakozala bongo na terrain pona ba match de barrage ya 16e de finale le bis. C'est meeting pona ba commentaire. Dimanche oyo ba différents stades d'Afrique eko vibrer na rythme ba barrage pona compte ya 16e de finale bis ya Coupe ya Confédération Africaine. Pona yango, République démocratique du Congo ezali représenté na momekano oyo na trois clubs o ezali bongo. Tout puissant Mazembe ya Lubumbashi, Derek Club Motema Pembe ya Kinshasa, pe Maniema Union ya Kindu. Naboye, ba club congolais oyo basengeli bongo na kosala manso pona kozwa place na phase de poule ya compétition oyo. Naboye, tout puissant Mazembe akoyamba deja na stade na ye na Lubumbashi, Maro Mogalent ya foot du site pona compte ya phase aller. Mazembe abengami non seulement na kogagner, Mazembe abengami non seulement na kogagner pona ko se qualifier na phase de groupe. Kasi lisusu kofuta nyongo ya vita kolantama, lolenge azalaki elimine na club sud-africain oyo, Maniema Union na tourna ye, ako yamba na stade de martyr pyramide FC ya Egypte, mission difficile kasi impossible ete pona ba unioniste oyo ya Kindu. Ndenge moko pe na derin club Motema Pembe, oyo azali deja na Niger epayi wapi, asengeli koyamba na IS gendarmerie ya Niger, na momekano oyo kobeta mabongo na ngonga 17h30 heure ya Kinshasa. Un bon résultat na ngambe ba club congolais pona phase aller oyo ekosunga makasi pona ko espérer qualification na phase retour. Bonne chance na ba club congolais nyonso. Avançons seulement polobi ekoleka lelo. Bon comprendre que tokomi na suka édition na biso ya poko lelo soki esepelisa kibino bopesa. Merci mingi. Na équipe technique ko pe rédactionnel oyo bazali ko sala mosala po ekomela bino na bandaku na bino na ndenge esengeli. Merci pe na bino moko pona
Confiance peut fidélité au bozali toujours pour renouveler nanga mon abisso ezali ko motiver biso to sa elevino mosala kaka ndenge esengeli awande tozali bongo ko atterrir elongo na bino nyoso ba ibozwa maki na kati ya avion ya information ngana bino to kutani bongo mikolo ezali ko ya pe ekosala eloko.